Bonsoir Naomi, bonsoir Angèle, Jocelyne, bonsoir. Bonsoir Fanny. Oh, ba biloko ya baorphelin na ba femme veuve ndenge bomona babiloko oyo tosengaki bato, tosalaki émission, tosengaki bato nyonso basoutenir baorphelin na baveuve. Donc bato bapesaka babilamba, bamaputa nde bomona wa oyo, bamaputa bamama veuve oyo nyonso bomona oyo eza babiloko ya bamama veuve, bafemme veuve. Yango oyo eza 10 pièces. Oyo babilamba bana na biso baorphelin, babiloko na bango yango oyo tozokanga ekende Kinshasa. Orgazi pose définition, bonsoir, ça va? Laetitia, bonsoir. Donc awa tozokanga, tozobongisa babiloko ya bana ekende, mpo kala mingi te biso moko tokita sur le terrain. Jennifer Aïssa, bonsoir. Nana Mandek, bonsoir. Ah. Super papa abi tolekela o. BBC, bonsoir. Omona tokanga, tosala deja bobanda nao na nini, na bachaussure. Oui, il faut okabola biloko, surtout biloko ya bana mike na ya mikolo. Faut okabola po compliquer biso te. Faut koyeba bacarton nde nini tokabola babiloko yango. Amen Jennifer, merci beaucoup. Merci beaucoup Angèle. Merci. Béni Kalala, bonsoir. Marie de Grâce, bonsoir. Sarah Sandrine Paradis, bonsoir. La fille de Jésus, bonsoir. Bino mwa bomoni ke émission tosalaki oyo, bato baobenga, bato bakomi koloba il faut natika. Pourquoi nazoleka na TV, nasengelaka baorphelin biloko? Ezosopa ngai. Oui, natika kosenga biloko, ezosopa nga. Natika kosengelaka bana wana biloko. Bana wana baza na bato ya kolobela bango te. Soki biso tosengeli bango te, nani akosengela bango? Soki biso topesi te, Congolais vraiment bopesa air mo mawa, pesa mawa vraiment. Soki tokosenga babiloko lelo, bamama na biso bazwi bamapapa, Bana na biso bazwi. Tala ndeti sandale oyo, mwana olata na bonane. Baoyo botala bino mo basandale ya kitoko, baadidas boye, hein? Babasket Adidas boye, bebe na nga franel, hein? Baadidas boye, ofanel nayebi te, eh? Ere na ozonga nde na oyeba. Bomona babiloko ya sika boye, mwana oke obeta bale boye, alati Nike solo boye. Anta yo moko sikoyo yo okopekisa ngai, hein? Okopekisa ngai, oyebi na ngai ke non, tika ko ndeti oyo kitoko. Soki nazali na bebe na ngai mobali, oh bien vraiment. Je pense que osangisi biloko Sandrine ati nani Rachel atiaki mpo na mama. Nayebi te, nga nayebi te. Yo moko tala babiloko ebele ebele ya bien eza awa. Moni Bonita Matondo, bonsoir. Évangéliste Eve, bonsoir. Bomoni, ah bon, ok. Liliane, bonsoir. Bato boloba o non, bozobenga nga na telefone. Tika osengela baorphelin biloko, osala baémission, bazofingaka o na baémission et tout, ndenge osengela bana baorphelin biloko ezosopa yo. Anta bino mo vraiment, lelo bamama ya biso baveuve, bango yeyo bazwi don ya bamaputa boye ya kitoko, bama ya bien boye, Eza na bato ebele bazala na besoin osunga, bayebi te baobanda wapi. Aristote Kitambala, bonsoir, boni papa Solange Kiesie, bonsoir, merci beaucoup. Juliette, bonsoir. Orneline, vraiment, ata bino mo boyebisa ngai natika bien, na continue, mpo boye vraiment bato bapesi babilamba bien, bomona babilamba kitoko, bana bakoki olata yango mpe na bafête, mpo biso nyonso toyebi Kinshasa, toyebi babilamba tosombaka na ballon, ozomona, toyebi babilamba tosombaka na baballon. Toke boye, tosombi bilamba na ballon, mwana alati bilamba na ballon, omoni mpe na bonne année, na Noël, mwana alati, abimi bien, abimi propre. Sikoyo ngai naosala yango, naosenga bato bapeya biso kaka bilamba ya misusu bana balataka te, ndeti oyo mpenza oyo, eh? Babiloko ya kitoko eza wa ebele, kotala kaka bo omoni babiloko ya kitoko eza ebele. Après oyebisanga ke non, Ariane, faut tika kosengelaka bana wana su biloko te na télévision, mpo baémission ozosala, bato bazofinga yo. Est-ce nga soki moto afingi nga mpo nga nasaleli, nasengeli baorphelin bilamba, est-ce kochange nga nkombo Ariane? Echange nga te, nazala kaka Ariane. Donc eza mpasi. Vraiment, Debora, loba nanu mama, soki biso nyonso tokómi na motema oyo osangisa ata moko moko mpona kosunga bana na biso, hein? Yo opesi elamba, biso tofuti na biso kaka mbongo mpo biloko ekende. Ata yo moko, eloko ofingela mpe moninga eza wana to eloko opekisa moninga ke non, tika osala baémission mpona osenga, lakisa na wana ndeti oyo mpenza. Tala na sika nango, hein? Na sika na kitoko, mwana alati mpe boye a dimanche, abosani ke aza orpheline to orphelin. Yebisanga mpe na biloko ya sika, bato bapesi biloko na motema na bango mobimba na bolingo, Carlo Nzuzi, bonsoir. Eza mpasi, mama na nga Solange Kiese, eza mpasi, eza mpasi oyo bato bakomi komona lokola ngai nakomi kosenga bilamba oyo soki naki oteka ye. Nayebi te, bacongolais tolingana nao biso na biso. Nga soki naosenga boye, eza mpona kosunga bana na biso baorphelin. Faut kosunga bango, kolukela bango ata elamba ya kolata, babiloko ya kolia. Bato déjà baomona na bango na mokie mokie, bazozwa na bango ya kolia, mais problème ezalaka mpona elamba olata. Bino mo boomona baémission tosala, bana baozala propre te, bana baozala propre te. Marinette Munzemba, bonsoir yaya, amen, merci. Myriam Beauté Diamant, bonsoir. Eza pasi. Marie de Grâce, kolanda motu te mama, eza mpasi, mais heure moko okoki olanda kaka mpo toza bato. Omoni yo benga na telefone, nakanisi neti oloba na mama malamu to mpe nga oencourage nga ata. Maintenant yo oyebisa nga il faut na arrêter, il faut na arrêter, mpo bato oyo nyonso basalaka badon ya minene balakisaka yango na TV te. Soki mpena naosala yango na motema na nga, pourquoi naolakisa na TV? Soki naolakisa na TV te, biloko tolingaki tozwa yango te, Bamama ya biso baveve balingaki bazwa bilamba oyo te, bana na biso balingaki bazwa babilamba oyo te. Boye ozomona, Misu eza na se awa, faut oyeba, faut opanza ti awa. Omoni, bana na biso balingaki bazwa babilamba oyo te. So ezali que non, nabombi yango, nalakisaka yango te, nabomba yango, nasala yango ka ngai na mobali na ngai na bandeko na ngai. Bato balingaki babanda opia babiloko oyo te. Tolakisa boye mpo motu nyonso asunga, tosungana, tosunga surtout bana na biso wana baorphelin. Tosala yango te mpona vantard, mpo bokomi kosala bacomparaison na bato ya minene wana oyo baza nango. Soki bango baza na bambongo, baosala yango en cachette, biso toza nango te. Yango tokosinga mpe baoyo baa nango te wana bazwaka ya mokie wana, tosangana nango. Omoni, tomona bariana bazokende, bazoya même na Afrique, baoya kosunga baafricain. Jamais omona bandeko ya Riana bafinga Riana. Omona, tomona Fally Ipupa aosala yango, aolakisa yango na télévision, Tomona bastar ebele basaisai basala yango, eleka na télévision. Yango mpe biso tozosala, tolekisa yango kaka na télévision mpona kosenga baaide. Ta lelo sikoyo babiloko oyo kutu eza kaka ndambo, eza nyonso te, mpo toyoki esu Paris. Bana Paris bayebi que toya, toya ozwa su mosusu. Omoni, oyo tosala so 5 carton, oyo eza mpona 5 carton. Biloko mosusu yango oyo boomona awa, non, tofungoli te. Omona, bamama ya biso bakoki olata babijou, bamama na mikolo. Tala bafantaisie ya kitoko, Bafantaisie ya bien. Omona siko na baparfum. Bamama wana bapompe mwa parfum, omoni teke esala bango bien. Akopambola moto apesa ye parfum oyo, Nzambe mpe akopambola biso. Mais bino bolingi te, bokomi kobenga nga, bokomi lokola bobanda obangisa nga. Naisha Grace ya Molongi, bonsoir. Mariam Taki, merci beaucoup. Mwasi ya Mbinga Congo, bonsoir. Mamu Joyce, bonsoir. Deborah Ndimbu, bonsoir. Naoyeba te sikoyo totika ou bien tocontinue, po c'est comme si Congolais alingi komona moninga Congolais asunga moninga na ye Congolais te, mpo tosala yango mpona bana na biso bacongolais. Mado Chianda privé, bonsoir yaya. Merci ma chérie Mado, merci. Igate Kiawenge, bonsoir. Maravilla Nadine, bonsoir. Mama Guy, bonsoir. Fallon Masiala, bonsoir. Omona bato bakomi koloba: "Oh non, il faut tika, ezosopa yo." Parce qu'on a comprendre te nini yango oyo esopanga, mpo nasengeli bana baorphelin bilamba na bafemme veuve, yango nde esopa ngai, Orly Ornella, bonsoir. Nayebi te nini oyo esopa ngai. Vraiment, bacongolais tolingana biso na biso, vraiment esa bien, esa bien. Biloko yango bato bomonaki baémission oyo, bato boloba oyo bafingifingi yo na émission, esopi yo. Émission oyo bafingela ye nga wana, yango bomoni lelo. Tala biloko nango yango oyo, babilamba yango oyo, bachaussure yango tokanga mpo faut ekende. Baoya kozwa yango samedi, eh? Baoya kozwa yango samedi, ekota na conteneur ti biso moko tokóma Congo, tozwi yango, toke kotikela baorphelin, mpo bango mpe na bonane balata lokola bana na biso. Omona. La capricieuse Mundele, bonsoir. Ah, la capricieuse la montre un peu, c'est pas. Aomonana te. Eh, tomonaka bakombo. Deborah Kenge, Deborah Kenge san. Soki osali bolamu Josie. Vraiment yaya loba na yo nanu. Vraiment Versas vraiment boye hein? Mama Anesto mama oyo akokana na koko na biso wana eh, ata kotambola ata alati ka avandi omoni alati ka avandi vraiment ya sika mpe eza no bien vraiment tala hein? Ozomona bamama ya baolata boye mwa lipapa bien alati mwa liputa na ye bo atongi mwa libaya na ye biso mo tolukeli bango batayere ya bien batongeli bango mwa mabaya kitoko. Bomona mama papa bien yo sikoyo ozolobenga yango oloba na ngai non tika kosengelaka baorphelin biloko mpo esopo nini ezosopa nga nga na comprendre te congolais mpo ani toa motema mabe boye. Iget Kiwenge, bonsoir Iget. Anaclé, Anaclé Tambo, Anaclé de moi bébé, ça va? Oni oyo ya bana mike oyo suka ntina ba 5 ans. Oyo ntina bana ba 5 ans. Rosemi, Rosemi Ngalula, bonsoir. Lisette Molaso, Molasoko. Lisette Molasoko, bonsoir. Oh là là. C'est à Gloria Kitoko, bonsoir. Mwasi ya mbinga Congo, ma grande sœur chérie. Yebisaka no yaya na otika mpo na nini mpo ngai donc nayebi te toloba nini mpo congolais ki motema mabe oyo tokomi na yo mpenza ngai na ocomprendre na ngai mpo eza yango temps de la fin komama ntina Bible eh? Mwana omanke mama na ye bafamille na bafamille boyokani ezala te na ocomprendre na ngai yango mpo bacongolais mais ce ekomi oleka. Falon, bonsoir. Oui, eh, ça va. Eza yango bien. Tia kaka. Mpo akoki olata ni même na classe. Bazali basera bambula. Omona, eza yango bien. Ba oyo ezala bien te na oyo biso botiango awa. Neti oyo déjà. Oyo mpe eza yango bien. Eza kaka ke nyonso osokoli yango. Eza yango bien, mais so osokoli yango ezonga nango propre. Eza bien. Eza bien vraiment. Ata oyo mpe eza mpona bana oyo elukelangoka likolo nango moko mwana ngo nzambe eza te motu mpasi. Falon bébé, Falon bébé Tamaku, bonsoir. Orly Ornella, vraiment ezosopa nde bango mpona kimotema mabe oyo. Ariane tika tala bacommentaire émission wana ngai na kolanda commentaire to ngai na kolanda message oyo ekoti na mato ya bato. Ngai naza na ntina commentaire te. Ngai awa naosenga nasengi mpo moto akomante te ngai nasengi mpo basunga. Bomoni vraiment ke non message na ngai ekendaki pamba te bato bayambi yango yango oyo lelo tozwi na bapiese ya sika. E mosuku biso mo tokoka kosomba bamama ya biso bapiese ya sika te me bamama oyo baza bafemme veuve bazwi yango 10 pièces eza awa 10 pièces eza awa bana na ngai na wana esengo makasi mpo ere na ozonga bayebaka mama Ariane nauti poto ngai mpe nabimisi kaka lokola biloko nyonso ngai nasombi eh, ebimi kaka lokola ngai na ye na yango nayotala bango sikoyo naye na mwa bafiere ya bajika koto na obude omoi teke bana ere baosepela nzambe bapambola bino. Rachou Pandaski, l'acoustique. Vraiment, merci beaucoup Rachou. Ndoi Nanga, merci. Pardon chérie. Moni. Wana bango bavandi, bato ya mitema mabe bavandi oyo bazopekisa Ariane atika kosala mango mpona baorphelin, atika. Bango bavandi, biso tozotungana awa, tozobongisa. Bon, tozozwa bango bana na biso, Tozozwa bango bana na biso ndenge tobongisa valise ya Ntilia, oyo ya Gaela, oyo ya Ntilia, oyo ya Reli. Ta lelo mpe tobongisa mpona baorphelin, Mama Jackie oyo olia lala na ye, aza fatigue, mais tala. Ah. Omoni, Nzambe akosala, Nzambe akopambola ye mpo olia lala na ye, mais aosala, De beau cœur, vraiment, ma chérie Mimosa, jus d'orange, vraiment, merci beaucoup, ma chérie Evelyne Mokulu. Evelyne, bonsoir yaya nanga, boni, Congolais, mpo ani toza motema mabe boye ko? Esopi ngai oyo bazofinga yo, bafille ya théâtre ku baobenga, baoloba esopa ye. Oh, est ce que eza sens mpe ya makambo oloba, Pidichou Shuna Wanina, bonsoir. Merci beaucoup, Pidichou. Hey, o talon nga mona kocubango, talon nga nazalaka nango, eh? Nazala nango, nga nazalaka nango rouge noir. Fille mo Shana boye ya Paris, moto akabelanga yango, atindelaka ngai. Nga alataka nanga batalon, omona. Oh, vie nanga José de Londres, bonsoir. Pasi Mokondi, bonsoir yaya. Niclette Maidala, bonsoir. Oh, ezosopa ngai, ezosopa ngai mpona nde naosengela baorphelin biloko. Ezosopa ngai, naosala baémission, nasengaka bambongo mpona baorphelin, ezosopa ngai. Ata bino moko, vraiment, tozala nao bato. Mave Osakano, bonsoir. Emani Somba, bonsoir. Yexi La Grâce, bonsoir. Nathalie Molimo, bonsoir. Nathalie Molimo, ça va, Kitoko te, bato bazobenga même na Kini kuna, bato bazobenga, baoloba ezosopa ye. Na ndimi na nga, nasopana na nga mpona baorphelin. Ta sikoyo tozwi biloko ya kitoko ndeti nasopani mpona boye, esali nga bien makasi. Bato mpe baofinga nga na bacontinue ofinga mpo namonaka hey, akipe mobali na yo ta mobali yango ye moko asala na ye, eh. Kipaka mobali na yo, olambelaka mobali na yo, mais ere na olambela mobali na ye, faut nayeba mpe ke nazala na bana. Nakokipaka papa te, faut nakipaka mpe bana. Ezala bongo te. Bana na nga sikoyo mingi bazala baorphelin, Lozi Anna Grace, bonsoir. Bonsoir Irène Maloba. Mère chef, bonsoir. Blessing Nana, bonsoir. Vraiment, Rachou Pandaski, loba na nanu ma chérie. Ekoma osala pasi, eh? Po niveau tokomi okóma na motema mabe na Congo. Eh, eh, pardon. Emani Somba. Amen, mama nanga, amen. Iget Kiwenge. Laissez parler les gens, ma belle. Vraiment, yaya. Eh, baja ba Congolais, tokomi na motema mabe lokwa ya kindoki. Donc, bobenga bino kaka nga mpona tika kosengela baorphelin biloko. Vraiment, faye bobenga nga na makambo ya théâtre. Mpo ezali liboso ya théâtre boye. Sikoyo totiki na biso makambo, tokomi na biso makambo ya kosunga bato. Bana na biso lelo, ta ndeti basket oyo mpe ya boye, keco ya bien boye, oyo babengaka yango nilema Converse oyo ozomona. Ya bien boye mwana olata na bonane mpo toyebani kende toza na bana biso mingi balata baballon ba le premier mpena mama ake olukelama na ballon ndeti oyo mpenza, hein? Mwana mpe alati jean na bien, eza mpe ya sika, Mwana alati jean ya bien, boyebisanga eza deux nyonso, hein? T-shirt ya bien, mwana akoki ofete. Soki nasenga ye te, soki nasalaki émission wana te, oyo bafingeli ngango esopi nga wana nde bana na nga balingai bazwa biloko oyo, Boyebisanga non, vraiment nayeba nde baorphelin, baorpheline oyo, bajeune fille bakoki kozwa banini oyo. Tala vraiment te, oyo koza ta lokolo na nga moko, eh? Nde bakoki ozwa yango. Kenaya Maria, bonsoir. Bijou Chilemba Mukendi, bonsoir. Mamuluba oyo jeune fille oyo bana ba 5 ans batongi yango nde na modèle ya bamama, mais ça va, modèle ya bien, modèle elatama yango. Omona babilamba boye, vraiment bana baolata. Rit Dinga, bonsoir. Servante Eveline, bonsoir. Nga nayebi te loo nini esopinga, naosopana kaka mpo nde naosala baémission baorphelin, nde naosenga baaide. Nga na ndimi nanga mpo nayebi ke message wana ekei, bato bayoki. Sara Mishka, bonsoir. Nayebi ke message ekei, bato bayokaki. Lelo bato bapesi babiloko, Oyo nyonso oyo eleki même banombre ya bana wana nde baza mwe te. Mwana moko moko akozwa, mpe misusu etikali e tokoki obakisa susu oyo tokoki ozwa na Paris. Aristote Kitamba, na olanda te yaya. Irene Maloba, na olanda te yaya na nga, na olanda te. Quinel de Lion, na olanda te. Natasha Labela, bonsoir. Misusu wana botiango oyo eza mibale, oyo na oyo. Oyo mpe c'est comme si ezalaki deux, ta moko nango yango wana. Oyo mpe eza deux, Oyo mpe eza deux, oyo na oyo, oyo na oyo, oyo mpe eza na oyo wana, oyo eza na wana. Margeline Kaninda, bonsoir. Motema mabe bacongolais ekomi oleka makasi, ndeko na ngai. Laetitia Bonjali, bonsoir. Merci beaucoup, Mama Bijou Chilemba. Mama Bijou, Mama Mave osakino na ndimi na ngai na nazala nasopana na ngai na mokili, eh? Mais Nzambe afuta nde ngai, mpo jusque là naoyeba te eloko nini esopi nga, mpo nde nasengeli baorphelin biloko. So ezalaki ke tosengi ye, tozwaki te, nde mabe, mais tosengi, tozwi. Wana eza wana, omona tosunga baorphelin vraiment. Bandeko na tolingana, bango baza na bango na bamitema na biso ya mabe te, baa bana mike, baza na besoin aide na biso. Iget Kiwenge, bonsoir. Vraiment merci, ma chérie. Blessing Nana, bisous. Eh, Mike ndasola na telefone na ye. Mais la chanson suivante. Nini bosololaka na bademo soki boyebi te. Bosololaka na bademo. Basi yo. Basi. Ata bato oyo babokolaka baorphelin na bakoki kolata. Ya bana kaka, ya bana mikie botie na carton. Ya ba mama na ba jeune fille botieka wana esila. Oyo naosa ba mama comme ça ezala séparé na ya bana. Yango nazo séparé séparé. Eh, bosepare, moko azozwa ya bana, moko azozwa ya bamama. Oyo eza ya bana. Ba wana mpe eza ya bana, yango mona na boyo panza yango. Siko carton oyo ya mokie botie, fayeki bokokota yango kamba moko. Tokokota tokokota. Ah, Na ok. banda classe comme ça, to assure que awa eza nyonso deux paires, deux paires ya mikolo nyonso, ya mwana mpe kuna ya deux paires, deux paires. Vraiment. Marguerite Niembo. Vraiment, merci. Bonsoir, Dorcas. Georgiana. Mwasi ya mbinga Congo. Yaya, fo koloba na bango bayeba. Oyebaka mosusu ya moto aoloba mabe, ozobomba kaka, kokipe ye te. Bo korépondre bango te. Aoyeba nde niki aoloba mabe. Fo korépondre moto ere alobi mabe, oyebisi eke non, oloba ye mabe. Mpo moto ayebake nalobi mabe. Omona mpo ere obenga nga, oloba na nga ke non, tika esopo bato kuna kini ku bafille ya bathéâtre babenga fille ya théâtre, obenga yo, oyebi soki yebisa, abenga Ariane, yebisa Ariane atika mpo ani oyo lokuta makasi boye, Ariane atika kosalela baorphelin ba baémission, atika kosengela bango bilamba mpo esopa ye. Ta na commentaire nde bafingi ye. Est-ce ngai naosala yango mpona bacommentaire? Nga naosala yango mpo bato balanda émission, bazala touché, baaider. Bomoni mpena ke no bato baza touché. Yango oyo tozwi basapato ya bana bakoki kolata na bafête. Moni bana bakofêter bien, bana bakofêter bien. Babilamba yango oyo, bamikolo mpe ya bango yango oyo. Ta baculotte ya bien oyo, culotte ya Enis, jupe oyo, jupe ya Enis. Nga mwana oponela bango wana jupe ya Enis. Omoni bamama baolata bamaputa na bango boye, mwa libaya na ye ya bien, azwi mwa lipapa na ye mo ya griffe atie. Mira Kayemba, bonsoir. Nadette la princesse, bonsoir. Nga nalembaka mbango, eh? Lande Sarkozy Nzambe, bonsoir. Mavi Osakano. Vraiment yaya, loba na yo na. Ah. Sylvie Mode. Ya bana, totyamela bana mike. Kai wana eke ekotala mikolo mpenza, osangisaka bamama wana na mikolo na bajeune, eza esika moko. Bana mike mike ya bango eza awa. Trésor Kai, bonsoir. Amen maman, amen maman Mave. Merci beaucoup ma chérie. Merci. Nathalie Bolimo. Vraiment. Nalingaka herbe orpheline, balobaka ke balingaka nga mingi. Esalaka nga bien. Mama, Nzambe avisite yo. Aya nata. Nzambe amona yo. Clarisse Fezabondo Amanda de moi, grande sœur chérie. Yaya, omoni biloko yango oyo, babilamba yo mpo obenga ye biso, toya soki toye Swisse, toya ozwa oyo eza bato ya Belgique. Bato ya Belgique bapie biso déjà, tozwi nde omoni togumba awa, tobongisa. Toke mpe Paris, toke ozwa mpe ya bato Paris. Si tosala na bango déjà programme, badimanche déjà tozala na Paris mpo tozwa wana. Mais oyo eke déjà samedi. Ekende nango deja samedi yango tokanga yango lelo. Mimosa jus d'orange, merci beaucoup pour na conseil maman. Mami Ismaël Poutou, bonsoir. Ngai kumu naza ya olemba. Ngai na ya olemba le totamboli kozwa biloko toza ya olemba mobali alembaka te. Sipe papa alembaka te ngai nde na olemba boyoka ata pema na te. Ngai nde naza ya olemba makasi totamboli totozozoba biloko. E oyo eza makolo mibale. Eza makolo mibale mpo eza ya sika donc c'est comme si bana babeteli kaka bale mokolo moko eza ya sika ba oyo eza mosusu eza na ccc wa ngam natiaki yango kuna omoni ya ngam natiaki yango nta désordre te. Oui bébé. Eh pardon. Bonsoir Nisha. Nisha Matondo, bonsoir. Sarah Prado, bonsoir. Nicolette Maindala, Sylvie Mode. Nisha Mat oui. Hein. Na ipeni malili ezala makasi mpo bango bazalaka likolo. Na ipeni malili ezala makasi. Ati Mayalu, bonsoir. Merci Nana Blessing Nana, merci beaucoup. Nzambe apambola pe yo mama na ngai. Nadette la princesse, bisous. Mouah. Mwasi amengaka ngo abie. Aza nani moto ayebisi opesaka oyebisaka nalobela ye. Yo olinga oswana. Mama Desu, yo olingaka kaka koswana. Non, si nde nalobeli ye boye ayoki. Soki kaka bando obenga nga, benga nga na makambo mosusu. Nayebisaki ye deja, soki bando obenga nga, benga nga na makambo mosusu. Kobenga nga mpona ba orphelin te, mpona obanda ocontinue kaka kosalela bango ba émission. Soki na obanda obima mendiante mpona kosengela ba orphelin, na osala yango. Na osengela na kaka bango, mpo bango baza na moto alobela bango te. Jemila, bonsoir, grande sœur. Pardon? Eh, nga naza nga avocat kaka nalobela na nga bango. Na, kosenga nde, kolobela kutu c'est trop dit. Kosenga mpenza. Kaka kobenga. Eh, ndeti oyo bebe mosusu abotama na orphelinat ya sika. Mwaye wapi? Vraiment bato bapesi biloko na motema moko. Bato bape baye biloko ya bien. Mpe eza biloko mosusu ozwi ko yo moko kina mposa olela. Sylvie Chika, bonsoir. Sarah. Sarah Witeline, bonsoir. Ah, Sylvie Chika, toya Paris, donc dimanche déjà naozala na Paris. Bongisa déjà valise na yo. Zwa numéro na nga WhatsApp na nini na Yashu TV, talaka ba émission nyonso nasalaka wana, omona numéro wana batiaka wana ezala ya nga. Komela nga na WhatsApp. Heure tokokoma samedi ti dimanche obengi biso po toya ozwa. Mama nga place nyonso obenga nga lobaka ke ezala mosika eh, msu mpo nasengaka ba visa mais so eza yango mosika te toya na biso. Monica la japonaise, bonsoir. Fifi Siwa Stone, Siwa Stone ya Fifi. Fifi omoni ba biloko ya ba orphelin yango oyo nauti otambola ti tobanda osola no wana nazali na nzela na banda oke ozwazwa ba biloko oyo ofayaki tokanga yango lelo totia na agence ekende Congo. Sikoyo bato baobenga ngai yo esopa ngai mpo ya nini naosala emission nasengaka nazosenga ba orphelin biloko bazofinga ngai na ba commentaire mpo congolais ndenge aza bongo ko azala na mosala osala te sauf kofinga moninga. Mpo so ezalaki nga naosala émission, naofinga Fifi Siwa to naofinga Aisha Okoko, bonsoir Aisha Okoko, nde omoni ke balingai ba aya finga ye. Mais ere bomoni ke nga naosengela Princesse Mifi, bonsoir, naosengela baorphelin biloko, ekomi ke esopo nini, esopa ngai nini, esopa ngai. Ngam naosengela nanga bana biloko vraiment. Ata bino mona baki ata biloko olia, so botie baspaghetti, baboite etu nyonso tozwa na biso. Ndeti nini esopa ngai, aobenga trop Béatrice. Oui, ekataka ale, tozongisaka. Ah, super papa aza bien, ye aza na mosala, ye aza ye moko kutu mutu boba lambela mobali na yo kaka makambo ya baorphelin. Pomoni sikoyo ye moko mpe asokipaka na ye na bana na biso ya baorphelin. Seke ti ere nasalaka makambo wana, nalukelaka baorphelin bilamba, nasengelaka bango, ye moko ayebi ke mwasi na ngai nde aza bongo, abimi aki osenga, ayebi na ye. Yo sikoyo ti ozolinga oyoka basusi na ye, alia ye moko kutana na susi ya baorphelin. Vraiment, est ce que mwasi mpena akoki na kokipe ndako mosusu, eke akipe na ndako na ye te? Est ce que ezalaka wana ya bana? Est ce que ezalaka vraiment? Bacongolais. Fille de Dieu suprême, bonsoir. Amen, si Fifi Sio, amen mama. Nzambe amona pe yo. Oh, robe kitoko, hein? Oui, hein? Robe oh, bien. Grace Boukassa, bonsoir. Adjedje Kali, bonsoir. Oui, Naisha Grace Molongi aza na esprit découragement, nayebi ye mama ye azalaka ne ka bongo. So abengi ozosala boye, ezosopa yo, bato kutu baoloba. Eske nga na osala yango mpona bato kutu baloba to bato kutu bafinga? Soki kutu baofinga, bafinga na bango, moi je m'en fous. Naoloba nde mpona bato bayoka, basala ndenge bandeko na nga oyo basali, bamama na nga oyo basali, hein? Bacamarade na nga, bajeune fille bapesi babiju, bapesi bambongo, ozomona. Tala ndeti veste oyo boye, mwana wana oyo ayambaka yambaka nga wana, acubi yango boye, yebisa ngai nani oyebaki aza orphelin. Otiaki gilet na yango awa. Nani oyebaki aza orphelin? Vraiment, Nzambe apambola bato nyonso oyo baosoutenir baorphelin. Béni l'Éternel, bonsoir. Grace Bukasa, bonsoir. Laetitia Malonga, bonsoir. Nzambe apambola vraiment bato nyonso oyo baosunga baorphelin, surtout oyo baoyoka vraiment makambo aria na oloba. Champion lourd, bonsoir. Emiliana, bonsoir. Papa Lema bapesi yo merci mpa mama Sylvie Chika. Abi merci nde ozosunga bana baorphelin. Vraiment. Jonathan, bonsoir. Omoni, natanga nini moko boye, bazoloba ke mo nde tozala na mokili boye, motu na moto akorépondre omeme mosala na osalaka, même bana oboti, même vie na yo ozomene, okorépondre devant Nzambe. Même bambongo toganyaka chaque fin du mois, Nzambe akotuna wanda osala nini na mbongo wana. Vraiment. Eloko nyonso tozwaka na mokili oyo, tokorépondre mpona yango. Vraiment. Mais bacongolais encore totangaka Bible te. Est ce que makambo wana bango bakoyeba? Congolais afongolaka ne Bible te. Natala commentaire moko boye. Moto na atali émission te. Non, natali émission oyo te, mais de epesi nga kanda yango moi na fingi. Atali te. Sikoyo nga mpe jour oaswisaka nga motema fia, onalandi na commentaire. Nga bisiko otali te, ofingi pourquoi? Era yo otala, ala yo osenga pardon. Oyo eza ba jeune fille, donc faut ezala awa. Ekozala bana ba. Non, oyo ekozala bana ba 11 ans, 12 ans. Jamais. Ndeti kiloto ekokoka antili ana 9 ans. Te yo. Loketo nde ya monene. Eza ya bana mikie. Ma merci, kasi boyokela nga te. Omona moto atali émission te, mbala moko afingi. Siko ere ye otala, amoni ke makambo alobaki eza yango te, eza na émission, as'excuse. Eza mpasi mingi mpona biso bacongolais. Mama ve moyen te, balobi baofinga ngai oyo ezosopa ngai. Nakomi osengela baorphelin biloko, naosengela bafemme veuve bilamba, nasenga bato bapesa bango bambongo. Eh, sipe papa agumba, agumbi yango boye, aleki meme na yo ta nde osopa kuna. Ngai natiango lokola batombolaka nde batia. Ye azobonga mpe kwa na kati ya tombola, me ntango ata boyebima mpe ya bilamba bi ata yo moko. Sipe papa moto agumbe. Eh. Gumbaka papa, gumba, Nzambe akopambola yo. Wewe moto nyonso alukaka kaka lipamboli bon bien. Bible, la religion ya malamu eza oyo consiste bato bazoaider baveuve na baorphelin. Na baorphelin. Mwa mobali kuta agumba bien, yo mwa mwasi ozobwaka lokwa. Eh, Nzambe na ngai. Eh, wana ya bana. Isabelle, bonsoir. Olga Mukalenga, bonsoir. La Maria Gabati, bonsoir. Laetitia Malonga, bonsoir yaya. Bango bayebi te ke esopa bango, bango bayebi nga nde esopa ngai. Donc nayebi te soki ngai na nani oyo ngai nakoki osengela baorphelin biloko te. Riana kuta aleki ngai na mbongo banda lelo ti lobi. Riana oke otoka mai na babulu atie na mutu. Mpo ani biso bacongolais tozalaka bafier, tozalaka baorgueilleux na place oku tokomi nanu te. Totala bariana baoki osala badon na baafrike, baoki nomema ba tala kantine ya monene Riana atie na mutu mpona baorphelin na baveuve. Me nga kaka naleki nanga na TV, nasengi na bi bato basunga, bapesa biso bilamba tomemela baorphelin, bafemme veuve bazoyoka baza na bilamba te, bazosenga baaide. Oyo esopi ngai bo ezosopa yo. Tanga bacommentaire wana nde omonake nde bato bafingi yo. Kongola afingaka mutu na place afinga te. Est ce que nga so naosala likambo na ngai malamu, na koluka congolais asunganga, na koluka congolais alobaki oyo na osali malamu? Baoyo bazalaka touche basalaka kaka, bakoya bakoaider. Neti bato ya mawa oyo mpena Nzambe nayebi te, Nzambe, Nzambe ya baorphelin oyo abi ye moko aza papa baorphelin, aza mobali ya baveuve, ye moko amona kaka place biloko oyo ewuti. Bato misusu bapesi biloko, amoni ye biloko bana balataka te, tika napesa baorphelin. Me boyebi te ekoti Nzambe nde ye nini, mpo biso ku bato ya mokili oyo toza eloko te, me tosepeli, tosepeli. Donc Nzambe epe asepeli na biso. Sipe ya papa bayebi apesi okiti ovanda. Ayebi aza ne guerrier, olemba na ye te. Vraiment, message na nga namoni na suki na nga awa. Message na nga, nayebi ke basœur bayambi, bafrère bayambi, bapapa surtout bayambi. Na ndo alobaka ke bacongolais totika motema mabe. Mpo nga nazosengela na nga baorphelin bilamba na biloko ya kolia eh, après eh, robe kitoko hein? Après yo oloba na nga ke non, ezosopa yo, pourquoi ozosenga, pourquoi. Tracy Love, bonsoir. Mpo na nini biso bacongolais toya mitema mabe? Bino mosiko bomona, yo moto ofingaki ngai, na yo moto olobaki mabe, na yo moto obengaki ngai mpo oloba mabe. Omoni sikoyo ke message wana bato bayambi yango, bato bapesi bambongo, bato bapesi bilamba, bato bapesi carton mosusu deja bato batindaki eza deja na Kini. Jennifer Loko, bonsoir. Mpo nayebi ke deja tokóma Kinshasa, bana wana bakofete na biso ensemble, bakolata bilamba ewuti mpe poto. Bino bomona yango ke bilamba oyo, bilamba bana na nga balati, nalingai nabwaka yango kaka nde baya kotekela biso na ballon yango te. Oyo eza métrage, eh? Nini nango eza? Liputa nango eza. Liputa nango eza, eh? Kitoko, eh? Omoni bana wana baolata bilamba oyo na bonane, baofete na biso kaka na bilamba oyo ya ballon. Biso nyonso toyebi Kinshasa, oyo baya Kinshasa bayebi ke non, bilamba ballon tolata yango eza kaka bilamba oyo euta ya poto, bato balati yango mpe biso tosengela kaka baorphelin baoyo baa na bolingo ndeti bino mo bomoni biloko mosusu eza ya sika, asombi mpe ya sika, baoyo mpe ya sika eza te, topesa kaka baoyo ya kala. Topesa nde ya mabe te, topesa nde ya mabe te. Ndeti bamama na biso basali, bapesi bilamba ya bien, ya propre, ya soin, ke bana mpe balati, babimi mpe bato. Oyo eza sika e. Oyo e naza jeune fille oyo nga kocuba ngo mokongo libanda bongo, chaussure konde eza na fanti molai bongo, talon oyo nga kodenda oyo. Nzambe, jeunesse ezomankenga super. Papa Ayashu bidenda na nzela na otala motu te. Vraiment, Jennifer Aloko, Nzambe amona mpe yo. Vani Vani Yambo, bonsoir, merci beaucoup ma chérie. Wana ezalaki mwa natumbola mwa super papa abimisi robe moko boye, yoka doni monene, yoka mpena bachoix ya shuko. Nga mona koma orpheline oyo nga kocu bango. Vraiment, Nzambe apambola mpe yo Vani. Oyo bana mpe bien me bilamba oyo ozosomba na ballon, bomoni mpe mama bando 15 000 à débattre. 15 000 francs. Eh? Voilà combien de dollars? 10 $ ti robe oyo boye, 15 000 à débattre. Moi eposa eno fier nabeta tour bini zwa 10 000 aboyi. Mama, sikoyo ngai nasengela nanga baorphelin nanga, boloba o esopinga e. Tracy I love, merci. Yo mpe rumela femme en eh, oyo eza sexy, oyo eza molimo mabe, oyo eza molimo baujana wana, ya molimo baujana wana, ya molimo baujana vraiment. Femme en or, bonsoir. Nazali na bacourse ebele, yango nabengi yo te ma chérie. Talaka, tokende ozwa babiloko nyonso, toya tokangisa yango ti tokangisaka yango oyo mpo samedi fo ekende. Mama, tiela bakoko, bakoko bayokaka malili ata 15 heures, Ata oyo mpe batongi yango bien. Oyo eza bajeune fille, moni même bato babokolaka baorphelin, hein? Bango mpe bazwa bilamba olata. Gypsia, Gypsia Vaki, bonsoir. Amen yaya, amen. Eh, babilamba boye na ballon mama yo mo okeko okoti ata na mwa 50 $ no na ballon komo otuna eh loa malonga eza te ka ba cher. Vraiment Nzambe apambola bato nyonso batie bilamba, bapesi mpe bilamba moko ya bien. Omona mpenza ke non bana mpe balati eh. Barobe oyo boye ndeti baenisi bana na akolata mpe robe oyo boye ake mpe eglise ti atika mwa Lacoste mama fo bakende eglise fo ah. Luciana Fello, bonsoir. Sarah, bonsoir. Maggie Magopi, bonsoir. Etak Angela, bonsoir. Mama yango tokomi deja na suka, bino mo bomoni bamama bazwi bilamba. Mama ete ma natamboli mingi ko douleur eh, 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 eh. Eh, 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 nayoki vraiment mpasi. Moni wana babilamba mikolo bamama biso bazwi na babijou, babijou yango wana batie na kingo. Chasse mosusu yango le mamoni bazin na kati ya sachet. Non te hein. Tieke oyo ekoti bachasse mosusu na koti na cuisine. Wana saki place ba maputa ezalaki. Ta bilamba mosusu yango. Bon, peut-être ekoti déjà. Te bazin mpe na kati ya chasse ya sika. Oyo ya bana. Ah, wana mpe eza ya bana. Wana atie likolo ya nyonso eza ya bana. Naye kokanisa kaka sikoyo bazin wana asombaki Kaita ata na nini ti oyo nyonso bilamba bana. Merci beaucoup Tracy. Yanga mpe nalela bino fort na mwasi na bino ti mwasi ya bayombe. Na nabi ebimi te. Ah, ok. Nyonso bilamba bana. Neti baoyo mpenza eh, bajini oyo boye na balo mama. Tika yo moko otala mpenza oyobi eh? Eh, eh, oyo eza bilamba balo eh? Bilamba euti poto. Bilamba kitoko bapepe ya bilamba bien mpenza ya soin mpe. Bilamba bana oyo basapato ya mikolo ke baceinture oyo tya bomonaka yo mwa moto oyo onyata oka pene esengo ekoya mawa mpe eyaka Sapato ata opangusa mwa mokie te, tala. Te moi basapato na comprendre ke bana bauta obeta bale. Eza mpe ya sika. Eza ya sika. Non, barobe oyo nga nazala na yango bleu na yango. Ba Aline asomba yango mpona mariage na ye. Na ba soirée. Nati Kas, bonsoir. Mabo Kilo. Francine Wete. Bonsoir, maman Francine. La belle Chanel Tanda. Bonsoir. Landrine Kabwiku. Bonsoir. Annick Dunia. Bonsoir. Manuela Massamba. Bonsoir. La Pissette. Cigare, bonsoir. Pierrette. Pierrette Pile boni? Eh, wana pe ekekine. Flora Ndombele, bonsoir. Nana Kisala, bonsoir. Nadine la Capricieuse, bonsoir. Merci beaucoup, Maman Nadine. Naomi Palangi, bonsoir. Tokomi na suka, eh? Biloko deja ekomi nango na suka boye. Moto mpe amoni ke non aza na Paris, oyo amoni ke ye aza na Paris, ye mpe aza na bilamba, ata aza na mwa quelque chose ya kosunga baorphelin. Nde toya Paris, abetika na Ariachou TV, baémission oyo elekaka wana, omona numero na ngai eza wana, ou soit naosalela WhatsApp plus 243 89 85 72 630. Numero na ngai yango na WhatsApp. Wana eza numero ya television, donc heure okomeli nga kaka mbala moko place oza, tokoya kozwa bilamba. Tokoya kozwa bilamba, ata soki opia mbongo to bilamba oyo omoni biso mo toloba esi tolata, eza problème te, mais so eza yango ka propre ke moto akoki olata yango so ata mwa 5 fois lisusu ata 7 même. Wana okoki kobenga biso, tokoya na biso kozwa.